Hello, coucou ma grande famille. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de la vidéo nanga. Et ça va bien coach face na encore et toujours moi namboka. Quand nenge tolobaka. Avant tout, totika ime kolo na pe manata, on a première position. Oya bateli bomo inangai, ya yo abonné nangai pendant la journée, azalaki na biso. Ti kino tokomi na ngongo na pokwa abateli biso na mitambo monguna to tambola kina ba transport en commun, ba voiture en privé to bimaki to saki mo ba déplacement. Il était présent parmi nous et le monde embarquant nae. To pesa kaye toujours merci na ba moment nyonso oyo eza ko compter na ba vie na biso to remercier toujours Nzambe to zala ba ingrat na ba ingratité. Yango coach face na a invité onde ko mwasi zalaka toujours wana na vie na yo le kisaka Nzambe en première position pour y aza le maître à tout. Alors tous les catholiques à papa abisika na elongo bami et le reste et en a deuxième position. Merci Nzambe na koyoka Nzambe na bana bitike mo bala ba vivre papa na orphelin. Topesio merci pour la journée qui t'a accordé biso. Au bateli biso pendant la journée tu nous as assisté partout. Bisika toleka ki na ba bureau administratif na ba misala bana bazana moment vacances ba déplacer ki ba kende ki na ba activité différentes Seigneur tu étais présent parmi nous. Au batela ki biso ti to komi na mona pourquoi to se réunir na ba famille. Topesio merci. Papa totiki bomo ina biso na maboko no. Zala na biso butu lokola moi. Tambola na biso elongo. Batela biso lokwa sososa ko batela bana na tango mbula. Bundela biso bitumba nzoto pe ko ya molimo. Longisa biso liboso na banguna pe ba adversaire na biso. Toyeko tika nyonso ya biso na maboko na Nzambe zala présent na bomo ina biso. Toyeko bonza pe si ja pourquoi le nom maboko na. Oh coach fez na ngal solo na bana ne bande ko na ba abonné na e pe na ba téléspectateurs pense à travers le monde entier. Papa ezala déjà planifié pour programmer na yo. On nyonso na koloba awa Nzambe ngana za nanga instrument pamba yo transmettre bande ko message et kita na mitema na bango esala musala elongola pasi na kati na bandeko o bazana ba pasi et pesa kimia na ba na bomo ya ba o bazana ba bokono et kende na kopesa solution na ba problème ba o bazala ki na ba problème difficile na kati na ba couple na bango kende na kopesa solution pour réunir bisika o eboka bonenga ke koma na kati na kombo na o le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille. Vraiment, quand on mais la première position et le reste, ça viendra après. Moi, Namboka yo, la marraine de tous. Quand on a abonné massivement, appendez que ici c'est chez nous, avant de pas na biso. Likez, commentez, partagez et aussi qui toko makasi. Oyo eza page ya bino de bosali le coach face nazala. Pe boza ko continuer ko sala ngana zala. Bino de boko memangai na niveau oyo bolingi bo memangana komila. Vraiment merci ma grande famille. Je serai toujours là pour vous. Bino pe bozala na ponanga tout simba na la main dans la main. Vraiment merci beaucoup. J'espère bien que le message est bien passé. Coach Fezna apesi boya mbote ma copine privée ma momish kanakati sur Zélande. Na pesi mbote mon mère balobi ozala awa de cœur. En tout cas coach Fezna lobby l'autre solo là. Ba papa nanga mpe bolingisa nga mwa mukie. Lelo nazo solo là na bandeko nanga basi. Moi si on nyonso ami bengi grande dame ya na première vanda. La marraine de tous anga solo là na ba fillole na ye. Coach oaza ko mema bino na kitona. Ba respect, ba bonsoir na bino. Partout à travers le monde ate bisika bozwami. Na invité bino boya awa. Boko tabo vanda to solo là. Bande ko moi ça zelo kwa motuya. Moi ça sacrifier ka vie na ya ko pesa moninga le moto vie. Moi ça za eloko ba respectaka. Moi ça za eloko te ba écrasaka. Moi ça mi pesa ka valeur avant que libanda ba no peso valeur. Yo mo kona bana déjà ko appliquer yango. Ozo comprendre le loto solo là. Et ça passe peu moi comme on a lelo na kati na communauté nanga. Mi bali ebele bazo respecter sous ba cité. Pe basi ebele boza ko s'emporter na kati na bozoba. Lelo toza ko solo là. Bande ko nanga basi bo prêter kanga matoi et ozala bien to solo là. Et ça kitoko. Et ça la kitoko makasi. Désolé ma grande famille, nazo benga moi. Jonathan, viens. Vraiment maman langa tozo solo là.
coach face na elle l'auto solo là. Tu peux tirer le balançoire, ne viens pas ici. Sur le balançoire parce que ça dérange. Désolé ma famille, moi na banda vous déranger dans le salon na balançoire na il fait ma bine dans mon mouké parce qu'ils ont tout à la mienne. Merci beaucoup. Alors, ma grande famille, les autres ça ko solo là. Coach face na lobby, moi na moi c'est aza eloko ya moto ya. Moi na moi c'est aza eloko ya a sacrifier ka bon moto na e. Bandeko ko pesa naissance na moninga na moto eza sacrifice ya vie no mobimba. Bomo na kanenge zemi bandaka na ba difficulté ba problème du début zemi musu zoko banda du début jusqu'à la fin il y a que des complications jusqu'à ce que tu vas affronter. Peko bota tango mwasi akina ko bota balobaka la vie ou la mort. Tango na mwasi abimi na salle d'accouchement te, bozongi na nanda côté, 1 mois 2 mois l'équipe na nous bandeko vie mwasi za na danger après la naissance. Après ko uta ko pesa vie na moninga na yemuto. Siko pona nini biso ka basi na to mérite ka honneur te pa miwa na biso. Yango lelo tozo ya ko solo. Ba papa na nga na senga ki bino na début ya émission, bozala un peu na mutema ya bomoto. Bolimbisanga parce que des fois na mutu tango kande mataka moi mama bakwe ko zala mais na contrôle mabakwe zala te tozo solo la. Ya komona lelo mwana mobali ozolinga mwasi obali mutu abale lio na ete ezala ta libala commission batindela ka bato ba photo okomona soit tu la convaincu ou pas, tu acceptes ou tu abandonnes. Alors tant que tu as accepté la personne, tu l'as choisi, c'était ton choix. Au bali au tien ndako. Et kaka mutu atanga comme beauté là yo. Lelo yo comme ko diminuer beauté na ye. Valeur ene comme kitana misu na yo papa. Moi si on a comme on est sous yete, o comme ko yembele nzembo wa ranson ya 13 ans. Aza sous moi c'est à niveau na yote. Yango bandeko na nga mibale ezalaka nini? Okomona mobali akomi ko dénigrer moi si pour na balotre là ya libanda. Balotre là aussi bazalaka mabele ko télématé pour etelemi na support ti ndenga konuna. L'autre là aussi tango okomo bota mabele pe ko talisa na se. Mais okolingo bana ko dénigrer mama bana na yo. Aussi obotisi, otangisi makila yende lelo komi mabe. Kaka yenda sufaka na yo na moma pasi. Yenda zalaki na yo. Moma ozalaki na basilabisi yenda zalaki na yo. Aboya kiyote bana meme ko yiba mbongo epa na bango pa tangisa yo. Ateka na banguba ko devisa basilipe ba biloko po yo tanga. Mais obosani bola mwana. Lelo komi moto cadre na société, o komi na société moko bozo diriger olobi ase sous moi à niveau na ote. Papa siko bibwele wana opesi na ye. Opesi bango. Bazala nango na famille na ye to bazaya yo. Mibali. Lelo to solo la. Bande ko ya komona mibali ebele bakoma kozwa biso bana basi lokola bisengi. Pourquoi? Parce que biso basi toza ba naïf. Ngana lobaka eza na être humain moko te na sena moya za très manipulé quoi mwana mwasi. Et regarde les charlatans des faux pasteurs là comme ils manipulent les âmes des femmes. Okomona parmi bato ba monela ka bango boya bobaka ba bonza avana tio maboko 50 €, avana tio maboko 100 €. Kaka basi nde toza manipulé. Pourquoi? Parce que on est les âmes faibles. Pareil aussi na babolingo na biso mibali ba manipula ka biso. Mama ngana sina ebisa bana basi. Pende na marraine na bino na kobanda koloba parce que ngamoko na vivre souffrance na vie. Tina tele makana ye kolobela bino parce que je sais la valeur d'une femme. Je sais je connais la souffrance. Je connais comment une femme elle traverse la galère. Alors na moment galère comme soit tu céder soit tu accepter en gros. Alors na yebi pasi na kolingate na mona baninga na basi bazala maltraité, manipulé, dénigré na bibali. O biso to memaka mikumba na bango na moment azane lokote aza tchana na obandeko na nga baluba balubaka oza ko supporter mais na moment o ya zui ya ekolakisa ke ngande na mobali pona zaka na bubulu ekotaka yo ngapi na olakisa ke na mwasi na zana Jessica oyo kotaka po misala plaisir bozolanda nga lelo toza ko solola ba papa na biso ezalaka na munini ngana ina tuna bilo mibali ezalaka na nini okomona mobali obandi na mwasi na pasi tango zwi okomi koyebise ke omoni yo ndenga nazo bonga d'ici la tonenge na bongi nazo tio libanda malgré bana na ke na bango na pesi o cadeau tabino bosakana na nzambe
ti bo se réuni bo matali kolo ambeto bo beta tatami ezala na volonté ya nzambe te nzambe akokisa eka posa mitema na bino tina ndenge zeme kotaka ezala nde volonté ya nzambe ezalaka biso bato mokili te mais biso tokinaka tosangani tobeti tatami nzambe alobi lelo na opesa bango bana na pesi o acceptaki ngo balaki nga na momo ozaki na mbongo te chéri bébé coucou je t'aime tango zwi mbongo okomobisanga na mwasi ya niveau te nana ngo embele nzembo a 13 ans nani yango. Alors, bande konanga basi nous sont invités bino boya. Yango nga na yebisa bino et quand je suis votre marraine là, je sais pourquoi je me suis proclamée marraine parce que marraine ne bomoni anyata ba épine na leka ba désert c'est na kota ba bibale ya pasi na mona maya miso ka oleri ma miso exact moi quand to le la douleur au bota ma miso ezalate nga na leka déjà na ba douleur a pasi ya vie na yebi ndenge ni moi ça ko kembisa esprit na moment galère ma miso ebimate ozalo lokola balene na kati ni balé ko bomba ma ya miso na yo lela ma ya miso na makambo esengo to na makambo mususu o ezokomelo na vie o monike te ki makambo mobali ozo comprendre mibale bele ba mitema mabe basi lelo na oyebisa bino ebozala mayele mama ko kanisa te soki lo mobali abali o vandi ko bota ko soso apondezi ndi assurance ya vie assurance ya mwasi na kati ya libale za kobota te na sina simbi bino matoi na lobi boyoka lelo basi ebele na Afrique tikata na poto yenda ko subir pension alimentaire akoka douleur ya kofuta yo ozala erezi siko na Afrique mobali asumbisi obana kwa soso apondeze pour yo lobinga na kangi ama mobali détrompez-vous mes sœurs bomi kosaka ba jeune fille nanga bozoya lelo bota na calcul maman même si Dieu nous a dit allez-y au monde et multipliez-vous multiplie 3 na calcul parce que monde ya lelo soko za na mayele te oyebi ko sala calcul oya o kapeza calcul écrit mental travailler cerveau na yo soko oyebi ko sala ngote mathématique na cerveau na yo te ma chérie tu es nulle part wa pourri mobala na ko sakana na yo parce que yo fandeli no neka ko boto za no ka mwasi ya libotela mwanza basi ebele yo na Afrique ba isu na yo ko sala te talaka Afrique. Imaginez-vous Afrique, ata ba beti o tala misu ndenge bati o ba pota o kende api o ko subir souffrance na olati ba maneti ya douleur ozaka kawana. Mais par contre na poto ba ko zatela ngai eloko wana papa wana ba otie na prison na dénigrer mibali te mais mibali boza ko sala makambo moko inacceptable mobalo alingi mwasi na ye tu peux pas commencer à insulter ta femme devant les gens. Parce qu'on voit les hommes ici, que ce soit en Europe et en Afrique, Miba les Bélé, les Congolais, comme insolents. Miba les Bélé, les Africains, comme très insolents, mal éduqués. Miba les comme Kofinga, si Tina Bisiko ya kota kafiba kana munoko na ye, aza prêt à tout ya ko dénigrer on a mis sur bateau. Na lo bakana mezalaka nini? Siko yo mwasi wana ka ko vandi ko panza kama koloko botaka. Na mobali ya bongo mama oko sosolate. Soki asa sumbiso 1 2 3 4 5. Tu peux pas t'arrêter là. Tu continues. Après 2 mois, bozongani. Après 1 année, boswani, bopanzani. Après 6 mois, bozongani. Maman, mobalo déjà, assez abimisi salité no libanda na miso bateau. Il n'est plus un vrai homme. Un vrai homme, il termine ses problèmes dans la chambre. Une femme aussi, qui sort avec ses problèmes-là, va raconter à tout le monde. C'est pas une bonne femme aussi. Moi, si à malamu basuka kana mobali na ndako, lelo toza na sija bana mibali. Mibalo balinga ko dénigrer basi azo ebiso déjà lobi ke so ki le na bongi yeba ke yote na vie nanga mais après ça va ko sumbiso bana yo si oboti yo kanisa kineti assurance ya kobota ndio kangi motema tata wana to kangi motema tonto wana ma chérie détrompe-toi bakanga ka mobali na libala na kobota te mama bota na calcul parce que esimba te ozana moya ko s'en sortir peut-être lobi nzamba ko peso mutu soko ya koboko le bana siko yo na molongo ya bana na lokola bali bata ba ole kasali au drapeau bon ndeli bata le kakana bana ni sali au drapeau wana siko yo na ngulupa no nani yango na Afrika okene ko lokotelo na bango amwa ketika ta na poto okene okuta na koko moko ya mundele ya flama to ya français andimi ona mokumba bana na bosombi voiture ya famille nombreuse pe ye mutu ana tio libanda to na bana bwaki sio yenda ko subir pension alimentaire pour na place à ko échapper en côté azala na chômage azala wapi bako kata epo fe bana na ba se retrouver siko yo ebisanga no ya Afrique bana basi bozwa mayele
Ba maman nanga bozwa mayele. Mwasi ya malamu azwaka temps ko étudier mobali. Mwasi ya malamu atalaka déjà wapi na winga na tia lokolo. Mwasi ya malamu abota na calcul. Ko bota kate par sentiment. Bande konanga bokoma ko bota ka okasoko ba mabata. Bokole isabana na nini? Bokole isabana wana nini? Siko lelo ndenge mobali abwaki o libanda. Soki mobali abwaki o libanda. Po oke no telema na bana na wapi? Et pas la bino pe kuna famille nombreuse. O meme bango susu ngulupa ya yo, okendaka libalo zalaka yo moko zozonga bango na 6 personnes. Na yo moko 7 na kati to ye na bango 4 na yo moko 5. Siko po ezala ndenge nini? Baleki na famille ba ya mankayo te, ba petit frère na famille ba mankayo te po bango ba yeba ki yo so okei. Bande ko bana basi. Na mayele. Moi si faut apprendre koloba non na ozo sepela na ngote. Mobali na osoka komi koloba ko pratiquer makambo mabe vandi sai. Si ça ne marche pas luka baboti bo vanda bo solola. Mobali ya malamu se respectaka. Bana basi ebele toza manipuler na mibali na biso. Toza manipuler na ba camarades na biso. Ba couple na biso eza sur équilibre te. Ba couple koma likolo mabanga. Et moindre brûle panzani. Moi si avant de la kakobota te le quoi ce soit pondaise pour moi si abota na calcul maman. Moi si abota na calcul atande lengi atatami yango eleki maman bota na calcul parce que lelo so ke simbité to souhaiter te lobi ko simba. Sikoyo ne ngulupa bana no kyotel mana bangwapi. Engulupa bana no kyotel mana bangwapi. Mi bali botika makambo ko dénigrer basi. Mi bali botika ko maltraiter basi. Obali mwasi tango bala ki omona ki azalaki bien. Après avoir ko boti sa eba na 5-4 okomo moni akomi mabe. Soki omoni azo se paye so esute ma papa lobela e ami bongisa. Soki eza ya monde ezo déranger yo mwasi akomi bongisa. Teke oba na kolinga ko finga ke na miso batu ko beta e surtout likambo na Afrique. Na poto makambo na ça n'existe pas. Soko beti mwasi ye baba ko tia na garde à vue. Soki obeti mwasi etali yo soko kutela mwasi elima lukelo banunja ki bako nyata yo. Bozo comprendre. Bande konanga basi toza na moi un peu éveillé. Moi si muso ko mono vandi ndako libala mo bala zo tana makambo buzo ba libanda. Asa uti ko beta ba makango ne ba chizana e libanda ba tatami kuna asi amoni moi si aza ba fwengi ya munene. Yo koto ndenge aweza moi normal akomi ko imposer yo. Komisela nga ngo munene yo pe wana lelo nazo swana bilo bande konanga basi boza trop manipuler ya mibali. Ba papa boti ko sa makambo wana boza ba papa na biso botika ka makambo wana oti ko sala kindumba no libanda na bachiza omoni mwasa za na mabele minene ngana za na ngo normal car mabele ale melisa bana nao kaka ya mwana tango to bandaka na début et pourquoi pas pe na débité o epuzanga ngana komisa mo munene koma ba chérie ya lolo kaka lelo la komi mama bana 5 ndo komi ko ebisanga ke na lingi mabele no ya forme ya minene parce que ça uti yo pe mwasi oko réfléchir te. Comment bizaleli on a débité en linganga to boti mwana moko a réclamaté mwana mi bala réclamaté mwana mi sa to lelo o to komi mikolo konta komo réclamer pa maman ata mwana primaire akozwa ta temps ko réfléchir mémoire na e c'est que asi amoni libanda asi asimbi libele moko monene libanda alors a commencé la comparaison pour mi bali balinga kelo kwa minene coussin la lelaka alors a komi ko exiger yo po komi so yo poitrine munene siko yo ndimi yo vie otali bibole otie na mokilité okende bakata yo mabele kanenge bafungola ka lidusu bo bakoti ba silicone pona kosala plaisir na muninga no mutu bande konanga boye kolaka koloba non nazolo bateke natia bino ba midem mabe bo bana ko komela mibale na bino bateti na ndako accepte ce que tu vois que ça peut te porter quelque chose du bien dans ta vie. Pas oyo comme melo lelo ba conséquences na be convénients na santé na yo. Okoza na oui te na nyoso mobali no kolobela yo. Moi si tu dois apprendre à dire non na oyo loko za convaincite. Bozo comprendre. Mobala uti libanda sa uti ko beta tatamina ba chiza kuna sa moni mabela minene moni ba fwengi ya minene azoya ko imposer yo allez tielanga pe ba fwengi sime kuma minene baba obandi ko luka kokanisa mbongo ba makele ba yo wana kuku bana balia ke susu kitoko te papa lobaki ma chérie soki lelo kufika kana matanga na yo wana ba o ba ko ya po ba sebelelo ba koma ko sa kindumba na monde na matanga bato kaka na matanga na wana nde wana misone koleka kozwa akolela puto 1 mois 2 mois teo kaka le même jour na douleur esili bana batike na kati ya souffrance ça ni bozo ba esala ngando bozo be sala ngando mbule zo beta kimi ebala bia ya bomba na libanda ba oboma pe oti c'est ça ma chérie mobala uti na makamone libanda ena ngona ndako 5 heures réfléchir retourner et ba idée uti des idées sombres comme ça vient d'où
Depuis que notre vendre je fais pas. C'est pour ma santé, pour le bien de mes enfants. Toi, tu voulais que moi je meure, que mes enfants ils restent avec qui? L'obéla est carrément. Mon bana lingi moi sine pourquoi ko bana olinga ba chipoter nzoto moi sinae. Soki le lolo bi makambo ekomeli wa mabe. Ya za na e prêt à kobala et yo bana wana batika bitike famille na we perdre yo. Alors mes chéris à moi, il faut apprendre à kolobaka non na ozomona ezaku ton intérêt à vie na yo te. Nazo ko bebi sabino te nazo ebiamni makambo eza clair. Il y a beaucoup de femmes, nous sommes manipulées dans le monde. Bassi. Les âmes très faibles, qu'on est quand même ma mouton, biso. Toza ma première manipulée, même mouton va manipuler qui est bon côté. Surtout moi, ce que mon bal est dans un autre, azo nyata e baboro, comme on a dit, yo na di boumouana n'enge telemio, mais abosa ni ke di boumouana au bota la césarienne. Césarienne, moi ça kanga kali boumouté. On a 4 mois de moi ça quand si ko yebi sanga déjà ceux qui moi ça au bota azwaka temps ya ko maintenir moi qui te zaka 1 mois 2 mois 3 mois alors 4 mois déjà me comme musclé moi au kanga ngweza sou bien te oko kanga me kozonga bien te mais abosa ni obotela ibana na césarienne soki lelo ba benga yelo papa kingani pona yo mais on les kana ba césarienne mais les hommes ils oublient ça, ils oublient totalement ça, ils regardent que ses intérêts. Alors tant que mobile a l'intérêt naïe aïe na émission hein di boumona nazo supporter monter ngona mais makona ba fêtité yo ano komi na ba souci on a dit qu'il embeza combien hein au comme privé bana kolesa bana ba produit blanc pour bana kokota makelemba ba 500 € pour dire 5000 ba ke ba catholique boumou. Ma chérie, arrêtez. Arrêtez maman, arrêtez na bilandela batu bilandela mwanza. Ozolingo boma nzoto no pona muninga no mutu. Yebisa e papa soko linginga isusu tekendaka na ba feti no bongo tikanga na ndako na okufa te. Mais nazaka mama bana. Eh oui. Après otiki bizaleli na ye wana comportement ne sale bizarre na maboko ya Nzambe. Nzambe a changé. Siko yebisanga. Soki yo zano na mbongo ki okata libumu te ya lingi libumu pla. Osani. Mama nanga. Bande ko nanga basi botika koza manipuler na mibali. Mibali ebele bazo manipuler basi. Oso comprendre? Basi ebele baza manipuler na ba camarades ya. Au moment la po bete camarade so, mobile na za na raison parce que yé ananda kwa libala te. Mais yo zangi sagesse pour réfléchir. Ya zaka na mobile, azaka nembe ya mbenti. Siko na memele sangongo pourquoi? Ah mais moko na nzela mabeti. Kufa comme la yo. Tam so la yo kufa malade problème na kune sali na se opération no yenda kwa remplacer ndako no papa na ko torturer bana no bien. Ba mama na nga bande kunanga basi bozo kata pour réfléchir. Ne kunanga mibali ba papa na biso boti ko finga kabasi. Moi c'est aboteli o bana. A commission le homme de valeur. Papa est tel. Lelo oyo tango zalaki na ba syllabus nga nazo yiba ka ba mbongo pa na biso no tangisa o finga ngate. Lelo komi na université aussi so komi licence ozu musala nga na mwasi ya livono to komo luka bato français. Yo resi nzambe opambola. OK musika te papa nanga détrompe-toi. Omoni nzambe diete omoni nzambe aza esprit. Nga na oto mona kaite muta mona nzambe azate. Mais nzambe wana bino bosakana kana il est juste à tout. Aza juste pe honnête. Moi c'est abatu après ça va ko sumbisa e bana lokwa so so pondezi yo ano komi ko finga non moi kuna moi c'est solo moi c'est salité so kaza solo papa lobela na ndenga malembe mama bana yo namoni po moi si soki aboti nzoto na ezala ka ndenge ezala kate lokuta fo c'est faux ya chifo basi yo ba finga ka baninga na bango na kuna nzoto nduta lelo ko mama bana ba trasa ndute bima yo te. Alors tango za jeune fille tongelanga munoko na singa kolinga te ko finga mwasi ase aboti parce que yepe azalaka lokola onzo te zalaka lisse alors ko bota ekenda ko déformer nzoto mwasi zemi na zemi yaka na makambu nango zemi mususu komone pasoli mutu banduta zemi mususu ko fungola mutu zalaki taille S mbamo komi XL ou 2XL soko zana ba contrôle te. Alors nzoto ya mwasi tango abandi déjà ko bota e fungwa maka. Alors soko moni mwasi azoko kwa kozwa soin na ete oza mobali na yo lingaka koluka to bana ko dénigrer na miso bato koluka to bana ko décourager. C'est grâce à elle aujourd'hui on t'a appelé papa et tel. C'est grâce à elle aujourd'hui tu es un grand homme parce qu'on dit toujours derrière un grand homme il y aura une grande dame. On se comprend.
Alors mibali na biso ebele boza kpakpakpakwa mobali afingaka mobali mabe. Ozo comprendre? Mobali afingaka mwasi, mobali afingaka basi mobali mabe. Mobali afingaka basi aza mobali azana musala mabe. Mais sans le savoir. Ozo comprendre? Mobali comprendre comment finga mwasi. Makamanda kuno vanda na ngoto tiaka na poche ozo ki ko publier ngo publicité o tia na ba boîte aux lettres bato. T'as même pas la honte, monsieur. Mwasi o lelo asalo lelo zala. Mais au beau sani bola mwana. Papa, na mokirio ese. Moment où soif et kingo koma ki sec. Au komi place moko ba pesio mai. Lelo komi na place moko bokondi vandi kanisa place ba pesa ka mai parce que grâce à eux aujourd'hui là où tu es devenu ils a grâce na bango parce que ce ba pesa comment été on nga ko se maintenir na makasi to koma na destination bando kemi. Na vie il faut toujours kozala kana bolam ko kanisa ka bolam ba basaleli yo. Moi si on a se sacrifier à te ka devisa ba biloko na baninga basi poisson belo silabisi. Peut-être il y a 4 classes na epo yo tanga. Mais le lot comme cadre na société moko boyo comme dénigrer moi c'est à niveau na ngate oboti moi na moko na pesi au cadeau ba pesa moi na cadeau te moi na o ba kelie na nzambe akeli muto akotisa ki na kati ya libumu na semence wana nzambe atia ka Dieu nous a créé par son image. C'est comme si on dénigrait nzambe ye moko parce que semence evanda ki na kati ya libumu moi sinon ezaye moi ye moko nzambe parce que créé biso na image na ye bande ko na nga mibali boluka ko réfléchir. Botika ko manipula ka ba ame abasi na bino. Toza bande ko na bino abasi. Outi ko sa ba bêtise na o libanda. Ko memela nga message ya libanda to ela nga ngona ndako. Ne me pose pas. Vous commencez maintenant à imposer vos femmes. Tu vas faire ceci, tu vas faire cela, tu vas faire comme ça. Pourquoi? Parce que so tu ko simba mabela minene libanda. Alors oyenga pena ko na ton du so nga mabele. C'est quoi ça? Et comment ma chaussette o likambunini? Oh, tu vas na moi si mon na ba fongi talangomba. Je voulais plus ça, hein? C'est pas joli sur la robe. Hein? Et alors, na me mama kumba kilo, bino moyebi basu bazaka na biloko sima kilo ndenge zalaka. O kota na magasin boy, ozo luka pantalon taille 44 ezati ba pantalon kitoko nyonso ezaka ba taille S ba M. Boy binenge pesa kakanda. Botu na biso bato tozana ba taille ya mwa minene. Ndenge toyoka ka pasi, o koti botali robe moko ya kodenda na kati sexy penzo sala bo penza. Ezata ina ote. Oki na posa kolela. Arrêtez de manipuler les âmes des femmes, des hommes. Et vous aussi les femmes, arrêtez d'être manipulés. Basi nyonso efe bo apprendre dans na cerveau na bino ke ngai ndenge na zaboy. Après nzambe ezanga. Alors nga moko naza na droit pe ya ko autorité ya ko se décider makambo malamu na ya mabe na vie nanga. Ozo comprendre? Moi si ya mayele azwaka temps ya o réfléchir. Maman ta le kana ba école te. O pasteur nanga lobaka zala na mayele ya bonzambe ya bomoto ya bonzambe ke mayele ya classe. Ebele to mona bango ba licencié na kati ya cerveau na on pour na réfléchir. Fufu ka nezo baluka na kati ozo baluka na kati ya machine ya fufu. C'est un licencié. Pour une organisation, tu mutu ko tanga ba licence ko sisa ba classe ko koma ba docteur ba ninge mutu ana maeli. Non. La sagesse venait en Dieu. Sagesse est rendue dans Nzambe. Beaucoup ça que ma sagesse mutu pas à l'intellectuel, à maeli ba kasito, aye ba ko s'exprimer, ko ba ko réfléchir, il fait les cas à la licencié, détromper. Bana basi botika biyoka yoka. Mi bali bele ba o manipuler basi. Osana fiancé na wa bali na mwata yote famille na bino ata mai ata jia pamba ne ba mériter. Mais il commence maintenant à t'imposer. Allez, tu vas aller en Turquie faire des chirurgies esthétiques, hein. Ma belle on a ngeza la bongo tu dois augmenter un peu. Si ozo que no sa chirurgie na bazo que no tia o ba chiffon na ba plastique na yeba déjà ozo mi sombe la cancer. Boye ba ngote. Ngana landa médecin moko ya français. Un docteur azo loba. Alors, toutes les femmes qui font les chirurgies esthétiques, on a déjà un cancer, na bango déjà permanent et vendé la bango. Parce que nous ça a essayé le cancer dans d'autres. Mais yo qui déjà que tout le monde déjà. Hein? Abalina nous yote maman nous ala tata super na été tombé ta coca na été ta gino petit à quartier mutu moko te na famille na bino mais il t'impose mais tu es là manipulé comme un mouton. Mon fiancé a dit ça, mon fiancé a dit ça. Qui t'a dit ça? Ce qui yo yebisa ke da azwa bubulu na eso ke za munene a diviser ngo ande ko salango. Non. Ako se personne te passe à le plaisir. Ako pesa yo des arguments bidons. Yango lelo na yaki na kanda ba papa na ngabo limbisanga coach face na ye pour na bandeko ya basi.
arrêtez d'être manipulé. Vous comprenez? Na ba camarade na bino, na mibali na bino, ce que mon eloko est bien, oui, ok papa, je vais le faire. Mon mari, ok d'accord, donne-moi le temps, je dois améliorer. Mais ce que mon est qu'on convaincre, ma chérie, dis non. Parce que c'est bien pour ta santé. Alors, dès que tu n'arrives pas à s'exprimer, non, osa manipuler. Na sena moyo, tu seras toujours manipulé. Voilà. Mouké nazala ki nango na poko na lelo pona partager na bande kunanga, botika ko sala manipuler en esprit. Moi si avant ozwa décision ozwa ta ko réfléchir. Moi si nanda ko libana bota ka bibotela mwanza te par sentiment. Ozo comprendre bota na calcul pour monde dans le comment mathématique, ozo comprendre ozo tala lo so ke simbite bana oyo. Est-ce que ba ko linganga isusu na mutu moko bien nzamba otinde ngai na bokola bango alors na obota na odoser na o calculer. Ozo comprendre? Voilà. Vraiment bande ko na ngai message oyo ekita na mitu ya bande ko na cerveau na bino na mitema na bino bo sali la bo mettre en pratique, ça va vous aider. Ba papa na nga na senga bino bolimbi c'est vraiment quand tu fais dans ça clair et honnête pour na koloba makambo botika ko manipuler bande ko na nga basi botika ko finga basi na bino mama bana na bino bo imposer ka bango makambo eza bien te uto ça ba bêtise pas chiza ozo nga o imposer oyo mona ki na nzoto chiza ya chiza ozo nga mwasi no sala ngo c'est pas juste ça bien te, même Dieu va vous punir. Vraiment merci beaucoup, continuez toujours à s'abonner na page à Mwana Mboka. Apanjo kwetu ici c'est chez nous à Ndepanabiso. Likez, commentez, partagez, taguez ba ona wa koti na page na ngate ba kota ba ya toujours ko s'abonner. Vraiment merci beaucoup, je vous aime beaucoup ma grande famille. À tokutani ce soir la prochaine. Bisous bisous et bye.